Nabino Banso be bozuri paku ya kolanda Canal Congo Television na nzere ya lokolo ya Congo sango ya lokote ya Lingala mbote pe matondi mingi bipai binso bozuri paku ya kolanda biso tokome na tango ye tokopesa kabino sango lokota la Lingala tokofungula sango ya biso pona kuyebisa na bino te sima ya kolekisa sanza mwambi na ndako ya malili nzoto ya kondo sheri ben okende nsenga ebimaki mokolo mwa lelo pe balekaki bongo na kobomba yango na malite ya necropole nzoka nde yambo ya maso misa ya botondi nzambe botondi baselemaki ne yamba katoliko Notre Dame du Congo epai wapi bato ndenge na ndenge bazwamaki na esika yango lokolo ya Congo ezalaki wana na lisungi ya mwana mboka Dedi Mujinga Chipamba. Nzoto ya nkondo Sheribe Okende ona azalaki ministre ya kala ya transport ebimaki moko mwa lelo mwa misala misato sanza ya misato ya mobu mwa koto mibali na tuku mibali na minei ondako ya malili ya l'hôpital ya cinquantenaire uta komini ya Kasavubu. Sheribe Okende azalaki pe molobeli ya lingomba ya politike ebengami Ensemble pour la République ya Moïse Katumbi Chapwe sima ya kobimisa nzoto ya ye ondako ya malita bamemaki yango na Notre Dame de Lingwala wapi tate episkopo Fidele ya Mbongo Besungu asalisaki misi ya botondi nzambe botondi mpona kolakisa solo te tata nzambe apesaki Sheribe Okende lelo Sheribe azwengi epai ya nkolo. Tika tokundula bino te bato bandenge na ndenge mingi penza bayi politiki ne ngambo ya opposition bazalaki wana ndakisa Moïse Katumbi Chapwe, Martin Fayulu Madidi, Jeannette Kabila, Marie-Ange Mushebekwa, Alexis Tambwe Mwamba, Prince Epenge pe Bongo na Bongo. Ele kozaki maloba, bweba teta te episkopo Fidele ya Mbongo atalisaki ete bokuta nine sika mei epesa moto nyonso mayele onazali na motema libanga akoma ya motema ya mosuni nzambi tozali baleki nzela esengeli kosala misala malamu lolenge bibia esengi nasuka bapesaki maloba epai ya bana ya bawei mpona kotatola bolingo boye tata na bango alakisaki bango elekwazaki na bamoi ekomaki ngala ya komema nzoto ya mowei na malita wapi epai akopema libela ya solo toutaki mabele tokozonga mabele tokokoba se na sango yango bandeko balandisa sape mpona koyoka mwana mboka Prince Epenge mokambi ya lingomba ya politiki ebengami ADD Congo pe moko ya balobeli ya lamuka ndenge apesaki makanisima ye ne lobeli ya Dedi Mujinga Chipamba. Sima ya komema nzoto ya nkondo Sheribe Okende omalita bweba te molobeli ya lamuka Prince Epenge atatolaki mpo ya nkondo Sheribe Okende mpona koloba ete tout d'abord azalaki moto moko très intelligent azalaki moto moko très respectueux ya bato mosusu. Et c'était un bosseur. Motomoko avant d'aller couper sa avant d'aller lingaba de timing. Il était très fin dans son bandeau comme ça. D'ailleurs, ce n'est pas pour rien qu'à Komaki ministre, à Komaki député. C'est pour Nakoloba qui était à Zalaki dans le background. C'est une grande perte pour Namboka. Et le Komoto Kosenga est allé te justice et salama. Toye banana bomaki à Kofaki Ndengenini. Et surtout, Bao Babomiye. Bakanga bango ezala te lokola kaya chebea oyo bato babomi ye et puis bapesi biso bankete moko bidon bakoloba ete non akufaki ye moko ami bomaki epa na biso batetela jamais tomipesaka liwa eza acte moko lâche omutetela asalaka te lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totike yamba katoliko Notre Dame du Congo bandeko balandi tokende na ngambo ya Palais du Peuple mpona koyebisa na bino te na bokambe ya mwana mboka Christophe Mboso Kodiampwanga batelemi beko to pe badepute nationaux bazalaki bongo na bokutana ba bango uto mokolo mwa lobi moleki kasi mama na likambo mpenza ezalaki nini troande yango na bale basango. Na bokambi ya Ntoma Christophe Mboso Kodiampwanga batelemi beko to pe badepute nationaux bazalaki na likitala bango uta Palais du Peuple mokolo mwa lobi moleki likitala yango dizalaki na ntina ya koyekola na bozindo mpenza mikabo to pe article yoko ya buku boye bokokamba misala ya bakeremi beko ya mbala eye buku me babengi yango na lompoto règlement intérieur ya parlement
oliba komei ntoma zuzi umba persi alekaki na kotanga mikabo to article nkama mibale na tukumi tano na misato oyo bakokaki kobongola yango te mpe yango endimamaki te ezala bobele bongo lolenge bai commission speciale babongisaki yango tika tuyebisa na bino te onte ya mikabo nkama mibale na tuku liboa bobele tuku misato na sambo bayebaki na kobongisa yango. C'est Oliba Koumei, Mokambi Abilo ya Assemblée Nationale, Monamboka Christophe Mbosoko Diampuanga, Alekati na kotele misaba kiremi be, Motango Tukumine na Liboa, Baye Cour Constitutionnelle, et yebaki na kosakura bango te balonga ki oma ponami maema serema kine kolo mobu moleki. Et paye susu, Mokambi Abilo ya Assemblée Nationale, Christophe Mbosoko Diampuanga, akoba ki pona koloba te esengeli koke la Commission Spéciale Temporaire, oyo kozala bongo na mosala ya koyekola mpifo ya ba suppléant ya ba député nationaux bayebandimi kotika mosala mwa bango na ntina ena mokolo mwa lelo mwa tuku mibale sanza misato mobu moye bakirimi beku basanganaki po ya kopona batida mietuka moko moko baye bakosangana au salle des banquets ya palais du peuple wapi bakozala na mosala ya mikolo misato mpo ya kokokisa lotomo loye bapesi na bango. Toko bana sangu ya biso bande kubalandi pona koyebisa na bino temona mboka Sylvestre Silva Bilambo moko ya bakambia mouvement de libération du Congo MLC azere ko beta 7e makasi penza na tina te bazuzi ya cour d'appel ya Kinshasa Gombe bale kakotala na bokebi bonso potopoto e yesine le kaki bongo na kosala na ngambo ya circonscription électorale ya Barumbu et le koma ponome Masalimaki mpo ya Sylvestre Silva Bilambo batu babimisi loko la député provincial na Barumbu akokaki penza kozwa ebonga enate eselemaki boni boni trone yango na bolai bonsango. Vice-président interfédéral du mouvement de libération du Congo MLC monamboka Sylvestre Silva Bilambo oyo azraki candidat na maponomi ya provincial na circonscription électorale ya Barumbu abetiro kole mpo ya kolobela potopoto oyo seni asalaki na circonscription électorale ya Barumbu. Gardien du temple et mouvement de libération du Congo MLC Sylvestre Bilambo a tel si polele ndenge nini lingomba ya politique ekoki kobimisa moto lokola molongi na tango ya maponomi esenge na lingomba yango kokokisa seuil ya representativité lokola mobeko ezali kosenga nzokande likambo ya kokamwa ezali te lingomba ya AACPG oye bimisa candidat na commune ya Barumbu bakokisa seuil ya representativité te talatina ya kokamwa mpe kolela ya mwana mboka Sylvestre Silva Bilambo na ba résultat kino nini bimaki tolandele yango tomoni ete parti oyo AACPG oyo ebimisaki candidat déclaré élu provisoirement par la CENI ndeko boba miso pour être tala na malonga tomoni ete bapesaka bango 40,288 voix oyo ya seuil na kotala malamu ntango CENI abimisi ba résultat ya ba candidat oyo bazalaki éligible ya recevoir siège wana pour tala malonga place ngai batiaki ngai ya deuxième position totali regroupement ya AACPG na malamu malamu totali tosali compilation ya badene ya senie moko tomoni ete baatendaki sei te bazali be na lolenge wana na 24,855 voix oyo epesi bango te ndikisa babimisa depute candidat depute badeklare elu yango wana comme lia epesaki ndingisa na baparti bakotisa barekour po ete kulu azali juge ya basincérité ya baélection akorrige baerreur oyo ekoki koyuta to toyuti epai ya seni yango wana topesi dosie na biso yaki ya losamba topedaki na baavokat na biso lelo oyo dosie sekoti me tomoni polele ke regroupement wana esengelaki te azwa esika na banga topesi confiance na biso na maboko ya bazuzi oyo esengeli baloba badie le droit na ndenge ya vérité parce que nous faisons foi à notre justice, nous croyons en cela, et c'est la justice qui élève une nation. Et si quand ma belle année, justice à Bonisaka.
Tokanesi te cour d'appel et kole kana kotra le kambo oyo malamu benza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana mikolo miyene ngumba mokonzi Kinshasa pene kolo Congo démocratique molunge ezere makasi penza ezra na tango ya moi topé obileko bia butu 30 na lokole ya Congo tumeke komanjo na po ya likambo yango pe kopesa toli na bana mboka bayeba kulanda kabiso na lolenge loyi tozali koyebisa na bandeko balandi ete mikolo oyo tokoti na tango ya molunge makasi oyo bato bakokoka te kosupporte yango ezala na butu to na moi kolandisama na sango oyo banganga mayele bapesi molunge oyo ezali kowuta na émission ya gaz à effet de serre talatina bandeko ya agence météorologique bayebisi ete esengeli toyeba komilengela pamba te mikolo oyo ezali koya ezala na butu to na moi molunge ekozala makasi na ndenge ya kosakana te na yango esengeli kozala na mayele mpe koyeba lolenge nini tokoki kobika na eleko oyo ya molunge makasi mpe makama oyo yango ekoki komema lolenge ya molunge oyo ekoki komema epai na moto oyo babengi na lompoto déshydratation oyo ekoki komema moto na kozanga komeyeba to inconscience mpe komema moto na liwa ekoki mpe komema varicelle eruption cutanée to komema ba stress psychologique na boye mpo na kolonga makambo oyo nyonso banganga mayele basengi na biso banso kosala makambo oyo komela mai ebele mpe ntango nyonso zala na molangi ya mai penepene na yo mpo na koyeba te esengeli komela mai ntango nyonso lembisa kolia bilei oyo ezali riche en proteine lia mingi ndunda mpe mbuma fanda na kati ya ndako to na biro kobanda ngonga ya nzanga to midi kino ngonga ya misato nsima ya nzanga to mpe 15 mpe kosukola mai ya malili liboso ya kokende kolala ya solo tokokumbana sango ya biso mpona koyebisa na bino temosel ya nzambe pasteur salem azalaki na masolo elongo na biso mokolo ya lelo mpona kopesa makanisima ye kasi toyoka ye ndenge alobaki na lokole ya moro nzambe mosali na nzambe salem de grace mokambi ya eglise de jehova chaman ayaki mokolo mwa lelo kosolola elongo na biso ntina ya masolo maye ezalaki mpenza nini yoka ndenge alobaki merci na mama liliane et félicitations na vision azwaki epai na nzambe mpo na priere ya nation e kocontinue vision na ye depuis 2005 jusqu'à lelo azokontinue vision ya priere ya nation oyo etotalize lelo 20 ans depuis 2004 nayebani na 2005 na mangengenge et asali na première édition na stade de martyrs asali deuxième édition à quai exil à quai retraite à ekozonga ko continuer na vision wana et merci na ba tremblement nyonso mpe bato nyonso bazo travailler na prière à nation na El Elyon po biso nyonso ba membre koloba ke ko soutenir vision ya mama Liliane na résultat oyo tozwaki ezalaki na mardi passé na palais du peuple na prière à nation tout ce ça là na ba prière ba mama au destinée première dame Azaki présent Azaki pendant prière au monde que mama Bishop Poutino na mama Rose Lessi na mama Jeannette Libambou et Jeannette Sakombi mama Jeannette Sakombi et tous au sambe là et nzamba zo pesa ba message aux acteurs et au monde que batnius bazo soutenir encore ba moyen na kotia ba moyen na mpo na bata est pe ba bénéficier na ma bien wana et koli penda ezo sala ma po ba soutenir bata est au moins la différence ezali par rapport ya ba prière à nation et salama te on azo yeb sa ba na nzambe pe na yeb sa peuple congolais ce qui tozo te na, na parler du peuple na chapiteau tozo zela siko ya stade ce boy qui message ya stade prière à nation na stade
dans année oyo kaka et bo hésiter te boya to sambela oya touyo eza ya copte mais a message na vision onza mbape sa servante na ye maman Liliane Bemba pona ko bonde la pona Congo ko ponde la pona mboka oyo et mboka oyo eza un pays oza prophétique eza pays eza na message ya Nzambe eza pays oyo eza na destinée ya Nzambe on nous toujours traversé eza juste étape au bana Israël bana lexa na Égypte et d'ici là toujours bimana kati na Égypte pour que toi que nous servir Nzambe na biso na mboka ezo kule lena miel et Congo oyo eza Israël deuxième Israël na monde premier Israël le cas qui eza deuxième Israël encore toza deuxième Israël et toza ba destiné à vivre en paix pe na sécurité ya on a eu seulement ensemble ma prière toza ça là ya nation ceux qui boyo kimbela ba mama merci vraiment na ba mama ya ya kasavu bu ma mama ya kimbatse ke o balanda ki biso et ba mama ya mikolo o balanda ki biso nzamba pambola basi na mbongo balela mbongo mokolo yembo oyo DJ Momboshi batiaki maboko mpe azwami sasa epi na boloko ya makala kasitulo andabula yebo sango na lolengelo ye mope kwezalaka lokola ebende soki etelemi bagumbaka yango te kuna bosengeli koyeba te nzembo oyo ekoma kobetama makasi mikolo miene ngumba mokonzi ya Kinshasa ya DJ Momboshi epekisami mpe mokolo nzembo asili kokende na boloko ya makala kolandisama na sango yekomeli biso eyebisami te alanga nzembo oyo abengamaki uta mokolo maposo moleki na ngambo ya tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe pamba te nzembo na ye ezalaki na bosoni koleka maloba ya mbindo pe soni ezalaki makasi na nzembo yango yoka na kati rouge libanda shokola pene pene zamba okitimuke Kinshasa makambo likolo ya nzembo oyo baboti ebele basalaki plainte na bango pamba te ata bana ya kelasi bakomaki koyemba nzembo yango pasi pe mawa tika tokundelela bino te conseil supérieur ya audiovisuel pe ya communication CESAC apekisaki te nzembo oyo ekoki koleka na etando moke moko te nzoka nde ba DJ Berry ya ngumba mokonzi Kinshasa basepelaka na nzembo yango mpe bakomaki kobeta yango mingi yango nde esalaki te nzembo yango ekoma na ngenge makasi ya solo alanga nzembo akei na boloko ya makala kasi esengeli mpe na bandeko ya censure bayeba kosala mosala na bango malamu ndenge nini nzembo ya mabe mpe ya soni boye bapesaki yango nzela te ebima Kinshasa mboka ya makambo tokokoma na sango ya biso bandeko balandi mpona kokende na commune alimete mingi mpenza na quartier Kingabwa tokolemba te koloba likambo ya balabala Lumumba balabala ena ebeba makasi mpenza ekoma lokola elanga oyo nzoko mibale babundaki bitumba depi mushinga akitaki kuna apesi biso boloyebwa sango balabala Lumumba na quartier Kingabwa uta commune ya limete ezali ya kobeba ya makasi talatina moko mwa lelo elobeli ya journal televizio ekolo ya Congo ekitaki esika ena mpona kosoma buku bana mboka bavandi ya balabala ena na ntina ya likambo ya kobeba ya balabala Lumumba uta commune ya limete mingi mpenza na quartier Kingabwa elobeli ya journal televizio ekolo ya Congo boko bana mboka batalisaki kokose bazali komona mikolo miye uta balabala ena esi ebeba era oyo toyebite mbatya omiso aja omiso banawa banawa tokokonsa banzela tomona terase banawa banditerase oyo toyeda inene mama terase oyo eza na diretokoesi me awa pena oyo tolekaka na muke kolo obongisa po tobanoleka ala jandarme tomona tozieza mate je koko vice gouverneur 0 mètre maman mazaïba 0 mètre rangi yango bali omona baoka kola ba maputa me baole ba tele njela baole ka eza mabe donc na mo ou dele omona wolo ba oui parce que les zozo te ka to komi ka mbula sura et beti mai fetou solution zalité quand ba osala ba kriki ya misala eza la po ke tout ka be misala ba bandi kuna c'est bien ba sala mais eux dans de la mune
Nasango ya esengo bande kubalandi bo sengeri koyebate mosali ya Zambe Samuel Babisha azere bongo kosepela mokolo ya mbotama na ye Bruno Nzinga Tolanda.